Natambola na kati ya na mort. Bakotisaki yo déjà na Basi bakotisaki nga déjà. Sikoyo Na Yesu grave na basu te. Ale sikoyo miso echaki mpe nakufa na makolo ya tata wana. Ye azoloba na nga wana, nzoka ndenge asi nabimaki na nzoto. Oso okufaki? Eh. Ok. Sikoyo noka cri moko, tata gaki bandeli: "Yaka, yaka, yoka, aza su te." Mama azobongisa biloko ne patokele mbete. Mama masota asubi, mama asubi: "Mobali nanga, pasi ya pamba." Ta mama agangi wana le bato Bayeba komolela. Mpo namoni kaka yabinaka tokende, namoni nde bomanga akoti, tata akoti, bakoti sikoyo nzoto nanga na mutuka. Yo ozomitala kokufi? Ngabi nakufi te. Bazoyoka? Bazoyoka nga te. Nakepama nasi mama, loboko ezoleka, nasi makoto, loboko ezoleka. Nabi nakufi te, abi te. Avant topesa kolela ika boye, nanyata boye, nata boye, nakota kati ya nzoto, natambola na kati ya na morgue. Bakotisaki yo déjà na? Basi bakotisaki nga déjà. Sikoyo Soki morgue, soki wapi, nga nazobima, nga moka nabimi, andi koganga: "Bobongola mitema." Nga moka baokimi. Donc nazwana bazolela. Bato bazolela, bato baye kozwa ebembe. Na ndako baye kozwa ebembe na mort? Moto baye kozwa nga sikoyo. Bazwa ebembe, so bakende kosukola ebembe, abongisa mpo ekende sikoyo ndako na Kiteka. Sikoyo na kala babandaki ko embaumer te? Alors mbomenga, mbongo ya kita, mbomenga, mbongo ya mbomenga ezama. Donc basokoli yo kaka? Bazwi nga, bakotika ndenge wana. Siko bayaki, siko baswanga, siko basukolanga mpo ere wana frigo ya malili, po ntango nanga naoki malili makasi. Bakotisaki yo déjà na? Malili, naoki malili makasi. Bato akimi, moto akimi ateka mama vieng bala tutala kuna nde. Sikoyo ntango wanaki mama ye, bataxi ekotelemaka na coin, baye bazwaka koto oyo seri yango nakpaka po batandaka bambeto. So oza na mbeto te, bolelo te. Ok, bacercueil ezalaki te? Te, oyo soki okufi, babimisa mbeto, basala bien, basala makambo ya bakatafare oyo na ye wana. So wana mbeto te, bosambo babimisa mbeto, balalisi wana na mbeto nde bato bake kokola bacercueil. Cercueil ye babongisi yo, batie na cercueil nde bake kokunda ye wana. Babougie, bapesi bougie moko moko kuna, moko kuna, mpona suka koto eroyika nini, bamandalala, mandalala, bakati kaka mandalala, batie lokola nini, bazibi yango elamba mpona esi moi. Ta bazala koto kuna, nalamuki aka nabandi komona siko nani kosakola. Olamuki, olobi ke bakosaki yo na morgue déjà? Nazalaki na pasi mingi, nabikisami, komisa mokonzi Yesu azali na mapamboli mingi, na esango ena lobiko, mai na nzoi, mai na nzoi, na mabanga mabanga. Yesu azali lokola nzoi, meka Yesu elengi mipapa, elengi moko wana mpo susu ozonga ta vie ero mpe nayebi te ke nakufa. Wana komona sikoyo te, bato oyo soki basi bakangi mutu na bango, soki omoi moto abela malade, eza koumela na hôpital, faire attention na moto azobatela ye mpo akoleka. Ah bon? Eh, amwa ye babomi azobatela ye, ye abiki. Ah. Eh, ye aleki. Donc bochanger quoi. Ochange. Nga soki kaka napesa bongo na telema, nalala paratika ndenge wana. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste, en train de nous suivre. Esika bonzambe ekitaka na loyembo, na maloba mpe na misala. Bonzambe na bonzambe. Lola ezofuta nsima na oto ya koloba ke Nzambe aboto kwaye lisusu wapi na manso azosalela biso elongo na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema Vince de depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, Lola ezofuta nsima na oto ya koloba ke Nzambe aboto kwaye wapi, bien aimé. Awa waka nde bozo remarquer toza na plateau na biso te, tosali mwa déplacement, bien aimé. Tozali précisément na Limete, esika nini toyo kokutana na papa na biso apôtre Liyoko, qui n'est pas présenté, que vous connaissez très bien, et c'est avec lui que nous allons nous entretenir tout au long de notre émission Nzela ya Lola. Bonzambe ekokita, bien aimé dans le Seigneur, na maloba mpe Lola ekofuta biso. Papa na biso déjà aza wana. Shalom, l'homme de Dieu. Boni, ça va, papa? Boni kini? Omoni yango. Nzambe bilongi nyonso. Vraiment, liloba nini okoloba par rapport ya ndenge omoneli kino yango, ndenge omoneli mboka yango na baguerre, na bamakambo ebele ebele ezosama na mboka Kongo, kimia eza te? Liloba nini okoloba, papa? Tobondela. Pambola liloba na yo na bayoki oyo obengami bana na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bavi, toza bana na Nzambe na bato na Nzambe, donc esali oyo baka bukuli yeke na kati ya mokili oyo. Oyo nakomi na Kinshasa, yaka Kinshasa te, namoni mokili eningani, mokili partout. Ata na yaka Kinshasa te, ata na Poto kuna mpe tomoni toweni mpe essence oyo apati biso mpe ya courant mpe ekatanaki ekatanaki, kote biso mpe ezodingaka nde tongo mpe Kinshasa, yaka Kinshasa te, ata kuna. Eza basigne, papa? Eza basigne ya temps de la fin. De basigne ya temps de la fin, mais batemps ya préparation ya antichrist. Ah bon? Oui. Antichrist azokota, azoya. Ok, esengi sikoyo église esala nini, papa? Ememi église eluka sikoyo Nkolo, ezoluka na Nkolo. Ntango église ekoluka Nkolo, nde Nkolo akomimonisa. Ntango église ekoluka Nkolo te, Nkolo akomimonisa te. Abi na alingi na bao balingi oyo bakolukaka bakomonaka. Tanga na eloko moko nakende mingi na makomi avant tokota likambo na biso. 2 Chroniques 7 verset 14. 2 Chroniques 7. 2 Chroniques 7 14. 2 Chroniques 7 verset 14 wa Bible: soki bato na ngai, soki bato na ngai, bao babengami na nkombo na ngai, babengami na nkombo na ngai, bakomikitisa, bakomikitisa, mpe bakobondela mpe bakoluka elongi na ngai mpe bakobongola na nzela na bango mabe, boye nakoyoka kuna na likolo, nakolimbisa masumu na bango mpe nakobikisa mokili na bango. Nga biso bato na nga babenga bakomikisa to liloba na nga, bakoluka nga mpe bakomibongola na banzela na bango mabe, nakolimbisa bango mpe mokili na bango. Ayesu na Jérémie 32 32 à 34, mpasi likambo mpe eyebi biso mpasi sikoyo eza na Jérémie 32 32 à 33 34. Alobi nini? Mpo na mabe nyonso na bana ya Israele mpe na bana ya Yuda oyo esali bango ete bapelisa kanda na ngai, bango mpe mikonzi na bango mpe mikolo na bango mpe banganga na bango mpe basakoli na bango mpe bato na Yuda mpe bavandi kati na Jerusalem. Kanga awa, Yesu azoba na Israel en chair ana basakoli awa azoba na basakoli Israel en chair oyo Israel mboka oyo aponaki mokiliku moko boye amimonisa mpo bato azali Nzambe. Mais biso sikoyo toza sikoyo Israel en esprit na nzela ya Jésus. Donc Israel en chair yaki Adam, tomona Israel en esprit, Christ. Donc Adam na chair, Adam en esprit. Nayebi ete moko abomaki mboka, moko ekobikisa bato. Donc abi bato na ngai mpo wana kaka mikanda mindele bakomaka avide nde akoma te témoin ya Jésus. Tezobaka te mikanda mindele bakomaka yango. Oui, Yesu baza na raison aloba mindele bakomi yango, mpo écriture mpe ezoboma. Écriture surtout ya Nzambe alobi te mingi akufi na écriture yango oyo bakoti Nzambe ya mayele akoti mwana bake bakulu biblike na bango bako écriture ezoboma. Abi kanda na ngai, kanda na ezoya wapi? Eloko ekaboli moto na Nzambe ya vie oyo mbo azoza boye, bato batiki Nzambe. Satana s'approche, akoti mingi na mamo misolo ekoti, mposa mbongo ekoti, mposa vie ekoti, mposa ya souci ya mokili na nzoto ekoti. Sikoyo molimo as'étouffe. Oyo molimo aliaka parole. Ntango molimo azolia parole, nzoto eza kokonda, ye azovimba. Kobanga Nzambe ekoti, sainteté ekoti, kotambola kotosa liloba Nzambe ekoti. Mais liloba Nzambe te, baeglise etondi wana yaka banda. Po nasolaki na émission moko epai ya Kim, nasolaki toza na deux temple: temple ya nzoto na temple ya molimo, temple ya diable na temple ya Jésus. Asalaki temple, atongaki temple ya Nzambe, atongaki Nzambe yaki Salomo. Mais temple yango nde bapanzaki yango, po ezaki temple ya nzoto, ezaki temple ya badémon. Mais tala temple oyo yali moko atongi, nana koboma diable ayinde kodétruire temple oyo kuna, abomi yango mpe ya nzoto atongaki. Oyo ye atongi sikoyo, moko akufaki, akufi ndembe. Sikoyo nde azongi place kokana Nzambe eza sikoyo place wana. Yango mokili eza akinda te, bana na likolo, bana na président ya République ti tokita biso atongi, alobi yango kuna toke bandela. Mpo na mabe nyonso na bana Israele. Mabe toza Israele, mabe nyonso ya bana Congo, voilà. Mpe na bana Yuda oyo esali bango ete bapelisa kanda na ngai. Bapesa kanda na bango mpe mikonzi na bango mpe mikolo na bango mpe banganga na bango mpe basakoli mpe bato na Yuda mpe bavandi kati na Yeruzaleme. Babongweli ngai mokongo, kasi elongi te. Ata nalakisaki bango kolamuka na tongo-tongo, kolakisa bango, nde bayoki te, bayambi mateya te, kasi batiaki bosoto kati na ndako oyo ebengami na nkombo na ngai, ete babebisa yango. Voilà place kanda Nzambe eza wana. Batiaki bosoto esika na ndako mpo babebisa yango. Ndako yango eza nzoto oyo nga nabisaki. Nzoto yango nazwa mwa témoignage mwa moke. Nzoto nayebaka Nzambe te. Tata atikaka biso, tonyokwamaka mpenza, tangi te. Mama kuza kuna kindumba batolia. Un jour ndeko ne azwi biso, tovanda Nyanza na ndako moko, tofuta aza parmi mosala ye, azongi bababaki mosele mosusu. Alors jour moko tozobeta balle na Nyanza, azwa nga mwana, azwa Kinshasa. Ah, na Nyanza, ok. Nyanza, ekole wana, azwa Kinshasa, nakula wana, zone Kinshasa na Nyanza na nante ekole boye, biso boye. École lycée Kabamba Saint-Pierre. École Nyanza. Nyanza, ok. Balabala Nyanza. Toza na Nyanza wana, ekole boye, biso boye, place na nakoli, place mpe nazwi bakisi nanga na makambo nanga nasalaki wana. Ata tolongwe na Nyanza, batiaki lopango, tokomi na Barumbu, nde place nakeli sikoyo kokufa. Kokufa. Tobeta nao lisolo ya bakisi. Olobi ke papa akufaki, atikaki bino koma, akufaki to aboyaki mama? Mpe papa azalaki ntango mama ake mboka kokunda ebembe ya papa na ye. Papa kote oyo abenga mama, biso toke mboka, toki mike. Bolandi mama. Tokende, toki mike, toketi okoli. Tata kote atikali, azwi mwasi mosusu. Mwasi nyonso azalaki bakisi oyo nini, mwasi wana abuki papa monzela ti pa toya papa yingo te. Mama asali bafufu na ye, banini, bamonene, toyekoya ngai mwana liboso na Alisi oyo ayaki oyawa na ngai na bamapasi na bambula oyo wana leki. Toye boye, tata azwa mwasi, abinga na place ovanda te. Ngano esili, tangisa biso yango, tangisa biso te. Mama komopa sikoyo aboyi, mama aya na mwasi na nga tama. Tokopa sikoyo na zone Kinshasa, na Kongolo. Na Barumbu? Te, na Kinshasa kaka. Na Kongolo, ok. Kuna nde sikoyo toyaka na salon. Papa pasi eleki, oyo mosusu ya lipasa, mosusu nzala eleki, akimi, akoti na ezala ya na ngai na liboso wana. Olatanga atanga te, pasi epo ata azokipele te, abali kiliba, azwi zezi. Nga mpe natikali pasi ya pasi ya pasi. Nakomi kuna esprit kuna komana moyibi, pasi ya pasi ya pasi eleki. Papapa mokolo moko boye mama akomi kokenda bandako ya bato kosengaka suku ya basani. Toza sukolo kopesa mwa fufu, kopesi mwa mbongo nde aye fufu wana, bokabelana mwa mbongo, alambi, alebi. Mama moko ya mama ya moluba aye kozwa mama, aye kondima wana mvungi mvungi wana te. Kaka nakomi na Kinshasa. Komi na Kinshasa kaka asukola mama, mama asukolaki bilamba, asalaka ya misala. Soki mama yake na poko boye, apesi ye mwa fufu ya masangu, mwa nini, mwa makayabu, mwa loso. Mama ya na mwana alambi, biso mitongo akende wana. Mama amoni mpasi eleki, akupe mama studio, abeli okendeke mosika, osalaka boye studio yango, ovandaka osalaka madu makomi lokwa boye baboye. Siko patron na ye apesi ye studio. Studio tokomoko sikoyo, biso tokanga biso nyonso tu wana na kati. Na kati. Tata kota akendeki mosala mpe esili, mwasi mpe abengani ya boye. Mwasi azwaki deuxième femme. Boye na ere batakisi biso te, tomiki kobuna kotanga batata leki moko akufa na miki okotisa na kane fungula nga mpe mobulu. Ntango nakomi na kane fungula, na lokola mokolo moko na kati ya première année, bango vieux moko boye, soni mpe eleki jour moko abeti alisi na kati na ngambu kuna na kane fungula na première. Tokota kati, tokoti première na nga naleki na nga alisi ngai yaya. Quand lufungo eza kota Itaga. Na banda classe wana première année, pam pam pam, nayoki babeta alisi sikoyo na classe po tokanga banini. Nabimi boye, nango azobeta po tokoma, nabeta madame wana, ozobete mpona nini? Napia madame aganga, bana baganga, bakobengana na l'école. C'est grave, ça. Nayela nga yanke kaka na yanke na nga ti ale kuna mpe ekolongwa tata, ekolongwa tata, eko moke ye tama kutu wana asombi lopango na Nyanza, ya mpe soko chambre, salon ekwa siko na Nyanza, kazo na Kinshasa. Ya ndenge wana tovandi wana. Sikoyo jour moko, en tout cas nakota classe première année, aesimbi te, trouble bakaye. So asenzinga bakaye, nakoti mpe classe na Nyanza. Nyanza biso boye, nakoti so asenzinga bacarton ya bakaye, bobomba ya classe ya première année, ngati nateki yango, etabi omona te, omoleki alobengani yomona. Nakota classe te, natanga te, navandi na nga, nakota na yake, nakokelaka beach, nakomi romain kaka zandu na beach. Moko nazobeta bale kaka boye na Nyanza yango, mbula ebetaki. Ntango mbula ebeti, nga nazokaki moke na lokolo, na se déplace, napemi, nakoti motu tobeta bana mayenge na bana eza na Kinshasa, bana Nyanza match. Namoni etulu kuna, bato batelemi, ti moko akimi mpe mbula, akoti na ekole, akimi mbula. Soki azobeta sikoyo lisolo ya makambo ya bakisi oyo, soki moto ameli tumbaku, amisi zambagori, c'est vrai, bacuva yango wana koinvoquer, ameli tumbaku, ainvoquer, amisi esprit, soki ekomi koloba, coup de tête, okwei. Galaki na makasi ya nzoto papi. Ozwaki wana nazwi na nzoto te, makasi ya nzoto, pama biso aza mokuwa moko, makasi na nzoto. Bangala bozala mpe déjà makasi obotama. Naki mbinga kaka lokola omoni ndenge mwaza. Mais ye aza mbinga te, aza mokuse. Te, nga mpe naki kaka boye, mbinga na mwa monene. Oyo eza nzoto na nga te, oyo nzoto na nga ata nakufi, nazongi etika nzoto, mais nzoto yango ezaki. Ntango nakomi na place wana, amobeta masolo ya kisi, nasote mwa moke, amobeta masolo ya kisi ya pampampampampa, nasote mwa moke. Ntango tokomi na Nyanza wana, naye kosente na sente mwana wana ebaka te, mokolo wana, mokolo wana, mokolo wana, Nzambe akozala wapi? Tolia na bango, tovanda, basila kokufa, melaka, tolangwa na bango, basila kokende, akengbele oyo asila kokufa, Héritier mwana ye akende yano te, mwana na botaki so vi mpe oyo mama bokola ye, abokola ti abandi zemi, nakozwa na Lwapula epa masala moto nyo. Makula toujours nakomi na Kinshasa. Kinshasa kaka. Parce que baavenue nyonso wana ozotanga, nayebi yango très bien. Oyebi yango, Apula, Croix Rouge, Kabalo, Baraka, Kalembelembe, Babadu, Vungi, Kindu, Baraka, Kongolo, ti Kapanga, Kibati, Saint Paul nyonso kaka mpe nga mpe mwana Barumbu. Amen. Sikoyo nadefi biloko ya masa na nga wana ya na bango, akotikaki na badepo na ye. Nazwi Skol, nazwi Primus, nazwi Skol ero oteka regla, nazwi regla na babiloko akende kotika na place. Tokanaki, nayaki na camarade na nga, bokilo na nga Karamba. Karamba azwaka leki na nga bureau, asentaka ye, ayi kovanda mpe boye te, tokende na beach, bizalakisa makambo ya beach, nakende Karamba wana. Wana sikoyo ntango obeti lisolo ya regla, ezali baSkol. Ezalaki regla, Stout na bakoka nde otekama na Braza. Babraza oteka na bamabele na bakombo, ezalaki eloko biso. Wana 1900 combien? Ba 70, 80? Oui. Ba 70. Ba 70, ba 73, 74. Tanto abi na ngai ofanda boye te, mpe tokendeni, ngai nayebi mai te, na monga nayebi mai te. Abi te, ngai nayebi na osala. Tosoyi babiloko wana, baribia, tokomi na prime na biso na nzela monene na baba, tokangi yango jana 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 jana. Akosi ake okotisa na masuwa na mopanzi. Aye mpe azwi mpe nga, babi babi te, yaka yo landaka nga, kokanga makasi te. Anage, abeninga, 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 tolei mpe amatisi yango ka yango, tokende buma soki elongo, toke, tokomi kuna. Sikoyo abemona moi tobimaka te mpo badouane bakokanga biloko oyo, po tosala boye, tobima tomakota lisumu eza bayenga o Sandra Kata, lisumu batobola basu ekangi neti ya bonage bonage. Wana kaka na fleuve? Na fleuve kaka, pembeni pembeni na beach na bango. Bolingi mo etobola wana nde tobimaka, tobima sikoyo. Nsima nango, mpo nzete mwa babayaki ya monene wana ete so bakata yango na beach na bango, yaka kala ya baobao eyali. Ali tokomi kuna, ye abimisi boso biloko, aye azwinga, aza pembeni. Ntango azwinga, abi bata ye mangomba na mati, abi namoni lisu wana, ngaki kozwa bacarton ya bacadeau ya akobimisa bacarton ya mabumu, ngaki kozwa bacarton ya mabumu mpona ya nango mpana loteka. Nani obimisa bakazi yango na lisu yango, nabimisi, kangi yango na saki, nabimisi, nabimisi. Abi nango bozela nini? Ngabi kazi nazozela yo, kasi banga koto nayebi te. Abi kabimaka nga bo tobima. Ntango nangi nabimisa mutu boye, nayoka bamutaka anyati nga na mutu na mire wana, na mutu anyafini nga. Ah! Kerema, kerema, kirema, abi nani wana atenga boye na palo ya moto nyonso. Natala boye makasi moko nzoto mikema. Ah, ça va, koti mutu, abimi na bimi si biloko na biso wana, toasango pembeni. Abinanga, est ce que bichu nga nazwa droite, nauti pont noir, bino babata Congo, ok, ya Congolais boye kozwa biloko, bokende yango wapi? Nakangi yango oyo droite. Ah, ngai frère nakobeta frère mabe. Karama pa bimi, abi asezi biloko ya mosu, kanda eleki ere wana, lokwani naki mpe makasi, nabeti ku akenga ku. Ah, nakobenda loboko te, nabena kobenda te, beti mosusu, akenga mibale, aseki, abeti nga coup de tête, namoni molili bamoka pointe nga na sali enchaîne nga na kwei, anyataka ni pardon. Ya makasi, osengi pardon? Te, nabi te. Karamba ye, Karamba ba makasi, Karamba kuzaka soki aza na kisi na Karamba, asali Karamba, Karamba même action, abetaki tokwe wana, azwa biloko, abengi taxi, akotisa na coffre, akenda nango. Ero azakisa bongaki ya couleur ya vert blanc, naye te so achange, ake nango. Papa, ah, tozongi na kota na ngai, akangi nga na beach, yaya na kofuta biloko na yo, bakangi nga. Eleki 3 jours, nga biti Karama motipo abeti biso ana kisi nefo, nazwi kisi sikoyo, nalukele kisi oyo, nasimba kisi te sikoyo, bongo nalukele kisi, nazongela na Braza neti na nayo, nakodéveloppe sikoyo na ndio tometa bale. Eleki na une semaine tobeta bale so namoni groupe na ngai na bino, namoni groupe moko etelemi kuna na coin kota toilette. Nga mpe na ye nayoki ta baje tobeta masolo tibana. Diable asaka évangélisation, osaka te papa. Ata bamakambo ya mbongo, mutu moko kuna aza mwasi, asali bokozwa mbongo, apesaka nini, baportefeuille, asalaka boye ya évangélisation mobimba oyo ya diable. Yo ozoyeba te. Ata bapublicité omonaka elekaka mingi na télévision eza ya diable, mais toyeba te. Tomonaka bien bahotel ebele etongami ya diable. Ye moko akotaka, diable ye moko aya po atambolaka, abeti, abeti, abeti. Nayoki boye ti mbula esili, kaka mbula esili, asili nzela, abimi. Nga siko esepelisaki masolo yango esi natuni ya miso ya bato boye, baba yoko, mais quartier babanganga na makasi. Ye abimi nyanza, azwi marin nga na duso na nsima lopango na biso na bilwapula, nakateli esi frère makambo toloba makambo wana. Eske ba motu wana azalaka wapi? Abiki motu wana azalaka na Njili, enaki mikondo bien Njili, abosana kota Cwenge, kota Cwenge, Cwenge yaka wapi? Abenga nini? Nabi na besoin nazwa biloko wana epani ya biso ya desa. Nabi asengaka nini? Abombaka bi te, yaka mbongo na okendeka kuna bosoli ye moko ndenge akosala batravaux. Soki abaka te oyo basenga bato, nga nakende te. Bon, nazongi na nga, nazwi masa yango tisi otisi bino mpena kopesanga motu wana moto ngai tokende mama ere wanaki ba STK, babisa STK, ba OTCZ. OTCZ akaka na Kabinda kuna, kota Wileri kuna. Nga pesi soma mapa oyo, sombela bana mapa, bandeko baleki no mapa. Nga nake kosomba bakwanga na bamanga nanga mpona koteka. Nazwa mbongo na alvin, nazwi master pa tokimi, nafuta OTCZ nji eronaki bafulafula mpe yali mpo aleo bafulafula mpe ezalaka so te. Toke bafulafula bayengo boto service ero wana bu tokei, tokiti, toali kotuna tuna, tokoti, tokoti, tokomona epai na ye, koti, totoke eloko nga nakamwa na toke, totoke boye, abi na ngai yoko na otisi bokota moto otisi ayo eza danger, ayebi biso makambo ya so. Tokoti ndako nde mpe kitoko. Mpe fo namona ye, namona télévision ya en couleur na ndako na ye, me na mwasi te, me mwasi bovandi oke na chambre kuna azosolola, nzoka nde aka na mwasi na sylvain otebaki po aninga atelabaka na moi te, nga atelabaka na motu. Biso soki toyaki soki ba 10 heures, 11 heures, aya kozonga sikoyo, ezali mpe eza mpe butu wana kaka, butu yango mpe ya nini, bazobi ba 19 te, 0 heure. Tozeli wana boye, alongo biso bilamba te, biso évoke mwasanga bimi, abi na ye, abi apesi ba ayebisa bisango ndenge nasalaka, apesi biloko ya basala lokola biloko ya lokola biki, babiloko asala, akati nga awa, nakati nga awa, nakolakisa. Ouais, problème te. Merci. Akati nga awa, akati nga awa, akati nga na motu, akati nga na mokongo, akati nga na makolo, azwi makila wana ka makilo akati nga na bimisi, azwi makila wana to akati nga, abi koma likambo ali na makila wana, okoma te, abi koma nakoma bi te, nga moko na kozwa kisi ya bona bino okoma te. Ale sikoyo aza na makila wana, abandi kokopela nga na nini yango quatre fois, abwaki yango sava. Donc nayebaki te tosali impact makila nange eke epa na ye, impact otisi pasali esili bayi. Bon, ça va, boyata bilamba, boke. Tolali wana, avant tolala wana. Ntango soko toyiki kokati ceci, tozongi ati na bokota na ndako. Paul kokota na okotaka motu boye, coup de tête dans le vide. Mais nana obetanga boye, ah, otis kuda ye bunda. Mais tokobunda ndenge moto azobonana te, tokobunda ndenge nivo obunda sikoyo. So obundi oka gauche, oke kote kuna, papa babetanga bana nde kobeta dans le vide. Ye tozobunda kuna te, nga mpe azobeta dans le vide, nga mpe kote azoputa te, double na bamani banyatinga brousse na telemi, nga mpe nandi kobeta dans le vide. Kande ye sikoyo nandi kobeta bakudu te, nandi kobeta teke na mauna ebele tai ye abi mama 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 elongi ebele ntongo awa ta betinga mutu moko buna kpe kao. Nalamuki na ntongo, nalamuki na ntongo, namini ata mita azali solo evimbi so batuninga mama babandi babetaki ngai yango, babotaki mbongo na nyonso mama, mpo mamaki méchant osakana te. Ata tatala boye na normal, ah, natala otisa otisa vide otisa talanga boye te, ovimbi te. Ah bon, sikoyo atie biso ata nini oyo atiaka bato nini, ata couchette te oyo toniki yo motu aniki bie mokuwa non esika boye esi ezali bokende. Nakoka kotala bino, nakoka visite bino, nakoya. Oyebi ndeko ya bino, nakoya. Komonaki maître Raoul, tobimi, mbongo eza te. Nga nazwaki mbongo ya mama, mama aza trop méchant, nakosala tulu ndenge nini? Aminanga bino mama aa makelele yo azwi mwa nzete makati, azwi mwa lolemo moke apesi nga na biso ya nzete otia na lolemo. Ntango okóma na ntongo, okuti azokoma ntango bayoyoko yo okima te, opusaka pembeni na ye, osala tout, il faut beta ye nzete wana tia nzete il faut oza nzete yo tati pu ezwi namoni neti ezaki ezwi mama na tolo bongo. Ngai mama nayaki nye mama manye edomine mpenza ko nzoka nde mo moto abetaki biso wana, biso mpe tobundaki bato. Nga nabetaki, nabeti basi nani mine mine wana, basi mine bayaki basi nde mo akotenga sikoyo na nzoto yabaka bangando na bitumba bango nde moko alatinga, moko alatinga, moko alatinga ata masasi eraki sera ba Kamanyola, bamobile na zando ya monene erango, bamobile, mobile ebimisika ata ta ta rien. Nga azwa kiso na sikoyo, eloko mpe nga nazwa kiso posa tala mongi baélève aciwara bauta Njili kuna kwa kobeta bato, tobeti bana quartier boneti bana Njili nane. Mokuse wana ciwara. Judoka. Aki mutu te, voisin, voisin aki mutu te, tata alimwaka ayi mpe na baélève na makambo wana ebandi motolo mino bana kuluna babimi boye ya kuluna te, eza baesprit to biso bato bazwaka wana bacufa wana baesprit wana omo bana. Lelo oyo motu eza te, lelo bato bakende baéglise, bakende te parce koma mokili ye. Lelo bato bandima soki makambo ya Nzambe te, batoni mingi na kati ya église. Eza deux choses, eza na biloko mibale ya mbili oyo ekangi mitu ya bato mpo na kokende bakoloba na Nzambe te. Eza mèche, eza suki osali moi, soki osali okela moto. Tobeta lisolo nango nsima, tokobana na témoignage. Kaya napesi biloko wana, oza mosala Nzambe monene, ekosambela okotama na nzela ya bien. Bapesika balwa abitumba, ah, ngai sikoyo nameka abi bon esili nayo opesaka boye, okolia boye te, okolia boye te, okolia boye te, okolia boye te. Nakomi na bikila donc ya kolia boye te, okolia boye te. Mais ndenge nini bikila boye te? Ça va, basuspendre ngai bikila, nalia biloko ya mama te. Ah! Na bien eske basombaka bikila yango te? Nayebi kosomba bikela yango okoka te, nga biso nini. Donc il faut napesa makila, napesa soso moko. Ngana mwana lokola napesi soso, so napesi mutu mpona longola bikila. Mama famille. Na baleki na nga napesa osu na miko pesa mo anelesi koba. Natali boye, napesa moto bosakasini kaka yango. Sikoyo mpa nga na mama so, mama nani biloko naye bona kaka kini olia biloko te, kana olia pe te, ekwaki kanda nga olia pe naza biloko te. Ale ate nakomela sikoyo bitumba wana na Alpha na Kigoma, obi Kigoma nsima Kinshasa kaka. Wana na Kinshasa kaka na Kigoma, musique boyebezaka wana boye. Na sikoyo mpo nakota, toye na otisi, tokota, batelisi bato makasi. Yo nani ya nakota musique te? Oyo tekela bina mbongo te, nakota musique oya quartier na biso te. Yo baki bamaître oyo osala nga te, yo osala na betinga. Siko bitumba bakisi yango anga nakoma na moto bitumba ikofi te, nakoma na moto, il faut moto abetanga. Siko mpo moto abetanga, il faut na provoke ndenge moko eza koboka ata soi bwakelo soi. Ntango ozwa kanda, obwakenga soi yango, gifle nga. Ntango ogifle nga wana, sikoyo bango balamuki ere wana, naotambola bango, naomona mpe bango, naotambola bango. Soki obeti nga taya, bakoti ere ko obeti bango. Ndoka Alvi nayebaki te, nakima prisonnier na se ya mai wana, ki ngai taki apusa pamba kao abetaka wa so abeti baobeta nde bango moko azwi kanda po ye moya banda eya te. Il faut bete po raison ezala sata bayebaka te. Il faut ata nde omo lelo oyo bato bakufa mingi awa, sata aboma bato te, monoka moto yo moto aboma moto, po sata aotravaille na biloko mine, aotravaille na mopepe, aotravaille na mabele, aotravaille na moto, aotravaille na nini? Na mai. Biloko mine ya bademona nde bato osisa na kati ya mokili awa. Siko moto eloko nde ezoboma bato mingi. Yo kaka nabotaki yo, okufa ata okufa, yo pembe na yo, okufa ata okufa, yo saka nanga pembe nokufa ata kufa kuna baboma tokufa. Maloba wa oke mopepe ozomona ezoka vi eza ma mopepe mingi ya nkolo te. Bademo baleki biso sikoyo na mingi. Il faut faire attention na maloba na yo. Yango Bible bina mokoni na Romain, na Matthieu 12 verset 36 abe te na moko na kosamba, bato bakosamba na bilobaloba nyonso oyo ezalaki bango koloba. Maloba ne kolongisa yo, maloba ne kokitisa. Faire attention na monoko. Alors bitumba ebandi, papa, tobeta bagarçon wana, bagarçon wana bakima. Sikoyo moto akomaîtrise biso, akomaîtrise nga aza te. Lepo moto amaîtrise nga, il faut otisa ya akanga nga. Sikoyo wapi awa abendanga suki awa, anyati nga awa na lokolo ase wana. Sikoyo asemeki ye mpe fo azwa nga, nga mpe so azobunda leka nabende suki pa naleti nanyati ye, ye mpe asemeki ye. Nga aza balinganga otisali ya mama na ye, otisali ya bandeko na ye, na ye mopo akenda. Me nayebi akufa, aza kuna prison. Tala kisi oyo. Ya komasi na niveau ya kosacrifie. Mais akoma kanga mpena basenga biso na basenga mama kakike yo ngelinga na kati na mpuse ta basenga mama. Nasali 3 ans nango, nazobunda, nabota biloko na nko. Bongo camarade type oyo ya Brazzaville, bozongelaki ye te? Azongelaki ye nga na bidi eza molai nanga na boma. Ok, yaki na 3, aki na 2 démon, nga kangi o 4. Yesu waki na badémon na bayaki ya mibali, nga nazalaki sikoyo ya basi. Oyo yanga baki basi. Ntango tokatisi Karamba, ko okima ye, Karamba azoyoka te po ete abeti Karamba deux fois. Karamba azokima ye, Karamba akobeta garçon, toke. Sikoyo natali ye boye, badémon abili aza na bato mibale mpo nakoswa na basi wana mibale, bake kozwa badémon ne wana, badémon ne wana bazwi bango, bake na bango wana na sandrakata kuna. So okati te na ngambo kuna, kote aéroport na bango ezalaka ya bamasuwa, kote aéroport basuyaka, babengaka kote kuna nde so batonga kala ekolo nango Sandrakata. Bakokimaka mingi na biloko nzela wana. Babenda bango kuna mibale. Papa nabi frère, na kobete na bino bademo te, nga moko na bino mbala oyo nakobete te. Ngai nanga naboma ye, papa nanga naboma ye na ta bademone bazozonga, basala kao. Siko place wana, banda wana karama lobanganga. Sikoyo banani barume azokobanga sikonga mpona neutraliser moto anda kokonza Rome, kobota biloko na nkoko ya eleka moto ye azaka boya kata bobimi na biloko boya e dépose biloko wana, aozela biloko to nazonga na nko place na motuka. Oleli osala erreur, kobeta yo sere, bande bakobeta yo sere yango baki ya mibale. Ah papa, nasala mwa babia, elombe azwi, elombe azwi, nakobeta soki ataka asimbaki leki ya camarade na ye mpe aye abetaka kecure na okati aleki na bokecure yango akimaka na akoma ne mpe rome kuna. Alors ndenge nazwaki kisi wana, na travaille na yango ti oya motuna. Non, vas-y, vas-y. Na travaille na yango. Nga mpe na badisciple ya succès Chevara oyo ya Njili. Oyo ya Njili po sero na yeke sero wana babikipe ezobeta ere babakika babeta badaring, mais bamatch ya basula, bayenga match ya sula basamedi boye, ekozala so bana Matete na bana Njili to bana zo na Kinshasa na bana Njili, so bakobeta biso nyonso na Saint Paul to na Saint Pierre na place wana. Soki babeti kaka, il faut ka bitumbe ya bana juve ataka tumbe, ata baganye bino te, bandi kobeta lokobota biloko. Nakutana bango sikoyo na Saint Paul, nasalaka bango, basalaka, nasalaka bapapa bapeya komona yongi, komonaki yongi ti na travail nango. Jour navandi kaka, bayebisinga non, bachange contrat, faut pesa mama mpona saute eza ebele na bapoint na saute opesa mama. Napesa mama, mama wapi napesa na likambo nini? So mwasi moko nde azoyebisa, baki lokwa mokonzi, abaki 3 4 mwana lokwa mokonzi, opesa mama. Napesa mama, mama nini, asala nini? Oh non, bachange contrat, maybe baki 5 ans, baki 5 après 5 ans nakoteka eloko nanga nzoto to linzaka mpo nateka déjà makila. Bokati nga na ete so bobendanga déjà bana. Alors bosikoyo 5 ekoki te, ka 3 ans kaka pamba kaka napesa, napesa te. Naki mpe mwa teti yango ero na obeta noa ya kosakana, jamais naopesa te. Bafundi nga te, mosala bimeli abi opesa mama, abeza opesa mama te, aotiki betanga sikoyo paralyse parce que tolongwe sikoyo epasi ezwinga na Nyanza, ali kotuse, ali kotuse, anosala makila. Bongo tisi? Wana mpo tisi azali ti. Basengi ye mpe sacrifice. Ye kuna basengi, nayebi lisusu basengaki ye sacrifice mpo tokabwana. Otisi, otisi atikali na zone ya Kinshasa. Yokeba bongo. Nga ntango baparalyse nga, otisi azotambola na aza mpe kotala kotala, amoni somo wana nde baparalyse nga, babandaki nga, ntango baparalyse nga po ata tobandaki moto ya liboso wana okataki nga ape baninga mpe kopesa nga nini, napesa esusu, napesaki kaka mama, mama akei nanga senga tata pa bango. Sikoyo mabe na bango nini? Yo kopesa te, bango nde bakopona moto oyo epana oyo bango balingi na famille na oyo aza na étoile. Omoni sikoyo mama nalingaki mama mingi, aina mpe ya mama te, mama oyo asalaki ndosi tolia tokoli boye, tata aboyaki, tosouffrir. Non, naopesa ete aotie tembe abi awa baka non, ayaka oui, lokobi non, alie komona baparalyse nga. Ah lui, pasi oyo naoka te de siko pasi oyo bazotake nga, eosalanga soki osala kwa paralyse, makolo etambola susu te, nakoma boye, nakoma boye, sante boye, si moto aotianga kingo te ti lobi. Mais bango baza wana natuna boma likambo bomona toyebi te, si balalisaka na kiti boye. Mopanzi okani nalali, soki moto akobalola nga aza te. Tilobi. Tilobi. Naza na mpasi na nga wana na bango, naketi epa leki na yango oyo avandi wana. Na kati ya ndako babimisi nga, bayokopesa nga epai ya baye na nga epai ya Arieti. Bime tomoni noko aye na kati ya salon, aleki bimi ndeni nga mona abimaka te kuna bota bo yoka aza te baya boto abima na nyanza, bato kona kiteka na nyanza pasi condition kaka pesa mama yango. Sikoyo nakomona sikoyo te bato oyo soki basi bakangi mutu na bango, soki omoni moto abela malade, eza koumela na hôpital, faire attention na moto azobatela ye mpo akoleka. Ah bon? Eh, amwa ye babomi azobatela ye, ye abiki. Ah. Eh, ye aleki. Donc, bon changer quoi. Ochange. Nga soki kaka napesa bongo na telema, nalala paratika ndenge wana. Alors eloko osala eza te. Donc batémoin balotisa otalaka mi nini, ngai bino nakompete motu nanga moi mpo moza mpe secret eza te. Mama anomenga soki minima mima, tokende église songolo boye, tokoti na bango ti mama alembi, toke pa nganga, mama asambela na protestant Itaga, omo na Bokasa Itaga. Église moko ezalaka na protestant, mama kamoyebi apengwi, abeke na siko nini mbetenge, atala soki ndenge nini maladi ezwi mwana nga, ye mpe alingai nga mingi ya nini ya beti na ngai yanga misima bibi, tokende mbetenge. Sikoyo na jour azoprépare sikoyo tokende mbetenge, mama azokanga biloko vendredi, yaka jour na bango, yaka vendredi na mercredi, 2 jours wana eza 2 jours ya diable oyo asalaka mosala ya réunion monene. Mercredi, vendredi, vendredi mpona koprépare kodétruire samedi, mpo bango baza na 7 démon na démon asalaka mosala lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi na dimanche. Na ntango wana baoprépare mapapa ye auti mosala ayima nde soki nakomi na pema, natamboli, bazipa ngai, basanga badélivrance ya baéglise oyo wana bandi kosambela te, bazipanga nzoto mobimba drap, bapesa babougie pembeni na lingwala, bapupolanga po bima bima mwana biki, bapupola drap nini ovima na lingambo naotambola te. Mama amona parce que akomela na mpo amituka. Parce que na baéglise nyonso to batango bonzambe ezalaki te oyo bakoka kochasse basirene. Basirene ezalaki te, bon Nzambe ezalaki te, ezalaki bino te te. Nakwei, babengi bapasteur ya mama ya protestant, bango nde baza bangi mamela masanga, babeta bapasteur wana, bazema bakima epa mami, epa mama, mama ya mokila kuna mwake te, mwana wana aza milimo mabe kuna, biso tokende te, bato tokende kuna te, bayaki kokima kaka mutu moko, frère moko nga alali kaka boye, mamo frère nazoleka sikoyo na balabala kite pa lopango ya polele, nga bayesika sikoyo etoko nazwa mpe naleka na position ka bayesika ya etoko boye, nango frère na sote mole kaka lokola eza to jeune ma sote taka, frère na sota kota lopango pa bapanzani, bake na balabala. Ah, nzoka nde papa bato bakokanga oselenga yaki bango, bango nde bakosanga bapengo ordre, bango nde bato basali nga baprison wana, bafinaka nga. Sikoyo bango kuna, bango na balabala, nga sikoyo koto akota bi, ah mama tala abi, mama azobela nini abia ndeko no kaka boye, papa na nga natamboli mpe nalembi. So mama azopakola nga mafuta, aonyolola nga maboko, sikoyo te misoi ezokita nga. Sikoyo bango kuna bayesanga boye, kondima te, kondima te, tipaka ye atalinga boye ti aye mama alobi kaka epa na ye moko. Sikoyo nga mpe koloba susu, akoloba abi naso koloba te. Bakangi yo monoko. Naso koloba te, koloba esilinga abi lobiko ezaka na ye, ye moko etobondela taka bali pie kaka boye, pam, nase senti lokola azalaki na kati ya basinga bapanzani, abonde atalinga boye ti abandi mpe abengi no Jésus, abonde ayebasabana ozonga mama kaka ya bini, bango babimi nzela, toki na miri mona bami bango babini aya bakota mpe bayambinga, alosali bien. Mais lokuta be natelemaki te, natambolaki te, kaka nzoto echangeaka par rapport oyo ndenge nazalaki na kwa basinga na mba moko na église. Bakobenga sikoyo bapasteur église oyo bango so bakimaki moke, ayaki bapasteur ya Nzambe malamu. Baye babondeli, babima, bakima. Bapasteur bazwaki temps te, eka mibale baleki na bake na bango église. 2 jours wana Yesu grave na basu te. Ale sikoyo miso echange mpe nakufa na makolo ya tata. Kuna talaka boye, kongenga moko ezongenga mpo ndako ayaki boye. Mbeto na ngai yaka porte yango boye, mbeto na nga ezalaki awa na salon. Sikoyo tata avanda, namoni lokola mo eke boye, moi mo ezokɔta boye te. Nga namoni kongenga moko lokola boye, lokola sali bandi koka sana ezoya na otala eloko yango ezoya. Sikoyo naloba na tata, tata azokanga te te. Tata, tala eloko wana kuna, tala eloko wana ezoya kuna. Tata mona te. Tata bi, tata, tala eloko wana. Tata maboko mpe otuba bi, tata, tala eloko wana ezoya. Maboko wuta kaka koti ange wana pa babimi mbango, babimaka. Sikoyo na epe moko boye ya kongenga abimi nango. Soki angi akata bango, soki bangi akata pate bongo, soki akata, soki ngai yo nayebi te. Akitika boye bum, mais azonyata mabele te, azaka na espace. Abina kozwa yo, atokende oyo abi tata abenga. Nzoka nde na ntango wana ye azoloba na nga wana, nzoka ndenge asi nabimaki na nzoto. Oso okufaki? Sikonoka cri moko, tata gaki bandeli, yaka, yaka, yoka, aza su te. Mama azobongisa biloko ne patokele mbeteke. Epanganga. Epanganga sikoyo kuna. Atamboli partout na baéglise, solution te. Ayepa mbeteke oto maladi ezuta wa nzoka yangakelema na source na bango mpenza te. Naye kotika epa awa, ta bozonga na mutuka bo balo bonga. Nabimi, abi na nga, bi ngai nayaka na epa tata abi, me tokende. Tata na ngai abi te, tata aleki, tata natindinga. Papa no entre temps azolelaka yo okufi. Amemi nga te, mutu na ngai eza sikoyo, mutu na nga awa, nzoto ya na mbeto. Nabai mbeto, mbeto boye te, na mbeto. Yesu aza na mbeto, atie mutu na ye, mutu na nga awa. Sikoyo akati, sikoyo namoni sikoyo ntango abeti nga, asenga boye, nabimi, nakabwani, naobima lokola ya enveloppe, lokola pa nabimi ntango nabimi, nakomi na nzoto mosusu par rapport na nzoto oyo elali mpa tata. Nzoto na saleté, nzoto nga nalali to mosusu, namoni yango bien, mais nzoto yango ayaki lokola batache tache, elamba yango na batache tache tache tache, mais makambo quand même bien, mais mpasi wana eza su te. Mama masota asubi, mama asubi, mobali nanga pasi ya pamba. Ntango magangi wana nde bato bayeba komolela. Ndali baye kozwa siko taxi. Nayebi soki epa mama to epa ya Rieti mpo namoni kaka yabilanga tokende. Namoni nde bomanga akoti, tata akoti, bakoti sikoyo nzoto nanga na mutuka. Yo ozomitalaka okufi? Ngabi nakufi te. Bazoyoka? Bazoyoka nga te. Nakepa manasi, mama loboko ezoleka, natima kote loboko ezoleka, nabi nakufi te, abi te. Avant topesa kolela nde pasteur moko ya bamamaki na ngambo ya oyo akimaki bete maikone oyo abaki te epa mama manene bofala kuna epane mwana naza milimo mabe, bazobeta bato kuna. Ayaki na ngambo kote nde aye eme mama mpona ozolela wa mokristo oganga bondeni ye akufi. Mwana akende kopema, amoni mpasi, ngonga nde ekoki, akende kopema. Totia nzembo, tatie nzembo Yesu ndeko na boli nde soki atuni babi otambola na bien nde esali ebimi. Na atiaki nzembo? Ye pasteur wana kolesili ye atunga sikoyo mponi bolelaka, abi okufi. Wana ange wana? Atuna mponi kolela. Bolela mpo na nini? Mais ange wana namoni ye papa na mapapu te. Ayeka elemba pembe wakitika nela kengo ngenga e mpona bolelaka ana escalier. Soki moke emati, soki toandi komata, soki omati pa mo ebendani, omati pa ebendani, mati pa ebendani, c'est ça ndenge obenganga na okende. Tomati, tomati, abinanga tala na seko te, tuna tai na se boye, namoni molili koleka koka mokili. C'est pas possible. Mais na kati ya molili yango, eza lokola ete oza na mbinza, ozomona baminda oyo yaka na mosika na baselemba wana. Mosi oza na mutuka na molili, ozomona bandako molili, mwa ndako moko ya minda mike mike. Likolo avion. Omona, voilà, ozomona bandako moko, baminda moko ya mike mike. Mais kote mosusu molili, mwa kote mosusu molili ebele, kote mosusu mwa mwinda. Bolekisi wana mwa badistance ya okuta te minda boye, minda ekanga alesi mwa mwinda, opusani te kote kuna mosusu mwinda mosusu, mwinda mosusu ya lokola neti basanza ya bamiote, baétoile. Mais mokili molili boye, ndenge nayebi te. Ayi masumu babino, bato basambelaka, abi osangana, abi yaba na kosambela, yo osanganaka api? Abi kuna bato basangana, yo osanganaka api? Nga bino asanganaka catholique, kosinaka pana catholique te, batata nde motaki kokenda catholique, mama protestant, baokende esika moko te, tata catholique, mama protestant. Abi te, ye atalaka bamasanga wana te, ye atalaka masanga wana te, awa azotala nde yo. Abi omoni wana masumu, abi omoni oyo ezopela mike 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 wana, oyo wana nde bato oyo bana molimo mosantu, baotambola na Nzambe, wana nde bana Nzambe. Omoni wa mike mike wana, omoni kote kuna molili, omoni mwinda mo epeli wana, omoni molili, omoni mwinda, omoni molili, omoni mwinda wana, nde bato baza na molimo mosantu, bango bapelaka ndenge wana, bato baza na Yesu. Ebela bato, mokili ekomi moke, donc boule mpenza, boule moke. Avant tokɔta nde nachangeaki nzoto, nachangeaki elamba. Abi akɔta te, abi akɔta, bi ye bati biso tokozwa ye, akozonga alakisa biso carte na ye. Wana na porte ya paradis? Na porte ya carte ya misala na ye, le carte aoyo siko misala. Babi te, ye batindi biso ngabi carte pour citoyen, abi te carte pour citoyen ya mboka nouti kuna. Papa, il faut tala sikoyo oyo aki ozwanga na badémon, baange batelemi ya papa. Donc nga nakosukela bango oyo atelemi, avi awa so otelemi, telema kaka awa. Donc ozala bango mabutu, même so bakiti ya bituma, ata motu kaka moko makoboma mokili. Tala minene papa, yaka ndenge balakisaka na révélation, ndenge Adam azalaki, adaka 3 mètres na Eve. Masumu nde moto esali biso tokita boye, nde bafungoli soko papa akolasaka ndako nanga, bamema ngai te, batambwisa ngai ndako kaka yango ndako oyo, ndako lopesa mwinda, napesa mwinda eza te, ndako kiti ya te, mbeto eza te, nakokaka larmoire, babimisi biloko ezopola, bakusu babilia o naolia ndenge nini? Liboso ava kota, bifungola porte nga na fungola epa na yo, na bifungola eza epa na yo, mais fungola epa na yo, okende fungola papa yaka. Soki ondimi Jésus, fungo eza kati na yo, ozwaka boporte efungwami, baporte oyaka na poto, ozwaka boye po yango mo efungwami, baporte akuna mpe eza bongo, eza kaka Krist aza kaka kati na yo. Ntango ozonyataka boye, ezofungwama. Ngai nakoma na porte efungwami, bifungo epa na yo, ya ndinga na azifungola porte, efungwa, tokoti ndako moli barene ngai. Me ndako ya boye na mboka yango eza nde okende mboso ekabwe na baparti, lelo eza wana, toza esika moko te, yaka nde toza ville, esika moko te. Oyo yanga bamenga mpona te, so bamenga kotika ndako na ye, soki kotaka koza Maluku kuna, soki na bayotasaka etanda po longwa. Nakoti boye papa, bankusu na biloko ndenge mwa akusaka na likolo ya nyei, babilia ngai na olia yango te na kati ya mokuse, abili yango na olia te. Abi omoni biloko, omoni mwindo nde opeli te. Mwindo oyo ndako eza motema na yo mpo epela opesa ngo defo babondeli oza moto akobondela mingi, moto akomela bayoka na ye. Souci ya mokili, souci ya makambo ya nzoto ekodépendre te. Nzambe afanda na ndako ya boye, molimo ya Nzambe ekozala te, mwindo ekopela te, molimo sato te. Faut petola yango. Toke kuna siko contact bandi topesaka ma bandi boye te ya pepele. Atoke na chambre, mbeto eza te. Abi mbeto no yambaka oyo apesaka te. Siko makambo nyonso tu mpo ebota ndako na yo, makambo tu mpo ebota ntange ya mokanda yango suka wana mosusu fomaki témoignage nakoya banzambe te. Toke na Matthieu 25 verset 31. Osoteka bamosi ngai matisi abi ekoya mwana moto na nkembo na ye. Ekoya mwana moto na nkembo na ye mpe na banje na ye nyonso esika moko na ye, akofanda na kiti na bokonzi na ye na nkembo. Akoyanganisa mabota nyonso na ye mpe akokabola kati na bango lokola ekosalaka mobateli na bampate mpe bantaba. Mpe akotika bampate na loboko na ye na mobali nde bantaba na loboko na ye ya mwasi. Koza na loboko nini wa pasteur wa mokristo wana? Loboko nini abi na 31 nini? Ekoya mwana na moto na nkembo na ye mpe na banje na ye nyonso esika moko na ye, akovanda na kiti na bokonzi na ye na nkembo. Akoyanganisa mabota nyonso liboso na ye mpe akokabola kati na bango lokola ekosalaka mobateli na bampate mpe bantaba. Mpe akotika bampate na loboko na ye ya mobali nde bantaba na loboko na ye ya mwasi. Mpo mokonzi akobala na loboko na ye na mwasi ete 34. Bongo mokonzi akoloba na bango na loboko na ye na mobali ete: "Yaka bino bopamwami na Tata na ngai, bosangola libula na bokonzi bobongami mpo na bino tina mokili. Zambi Nzambi nayokaki nzala mpe bopesaki ngai bilei, nayokaki posa na mai mpe bopesaki ngai ya komela, azalaki mopaya mpe bonyangelaki ngai, azalaki bolumbu mpe bolatisaki ngai, nazalaki na maladi mpe boyei kotala ngai, nazalaki na ekangelo mpe boyeli ngai." Biloko wana siko nde ntango oyambi moto, opesi moto biloko awa na esengo na kimia, ematikala babombeli. Nzambe abombeli eloko te. Oyambi mopaya, mbeto otikele mbeto, mopaya ye otikele mbeto, alali kuna, atielo mbeto na kati ya ndako kuna. Loleka yo osala mutu awa yango moi biloko evai mibale te. Okolinga Nkolo Nzambe na motema no mobimba mpe na molimo makasi na yo, mpe okolinga Nkolo, okolinga moninga na yo lokola yo moko. Taka ozoyamba mutu kaka lisusu mpe ezaka epa na nzela mutu na nzela moninga. Taka oyambi mutu, oyoki biloko apesenga, atalisi nga, atalisi nga na sote sote, nazwi ka banécessaire ya biloko, ayoki na nzala, lesinga. Bon, sikoyo kuna na 40 na 39 alobi: "Ntango nini tomoni yo na maladi to na ekangelo, toyei epai na yo?" Mokonzi azongiseli bango liloba ete: "Nazali koloba na bino solo ete lokola esalaki bino yango epai na moko na bandeko na ngai baoyo baleki moke moke, bosalelaki mpe ngai." Nde bozotamboka bino mbale wana. Soki kaka oyimi mpo na ye, aolia eloko, oyimi mpo na ye, opesi ye, me oyimi, epoli kuna, epoli. Soki opesi ye na motema moko, okuta na moto na yango mokolo okende. So opesi elamba kuna mpe abombelo mpe so oyambi bapaya yango, il faut yamba bapaya po ete Israel ayebwaki bapaya. Il faut koyeba koyamba bapaya, mpo na kati ya koyamba bapaya na koyamba Yesu, baange. Abraham ayambaki bapaya, ayambaki bato, nzokaki bapaya, ateyaki nini? Nzambe mpo azwa na Sara. Abi faut bakoyamba bato, oyeba kokabela nde biloko ozokabela, ezala mbongo kuna ezoboma. Soki mbongo opesi ya koyimayima, ozo kuna kana apesaka bino nga bongi nyokolanga nga nasunga bino mbongo te, toboki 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 toboki, eboma tirwa, okende kokuta yango mpo kuna mpe banque yali ali nanga. Sikoyo tobima, ozonga nga nazonga wapi? Nakozonga te. Onani na kati ya mpo ya molai, ozonga mina, ozonga te. Abi te, ozonga te, ovanda mina nga, ozonga te, me okovanda. Tala ndako no ndenge yali, okovanda mpe wa wapi? So papa, na kati ya maloba te, balobaka ke oyo otamboli na masumu, oyebaki Nzambe te, okozwa grâce wana te ke ange aya kozwa. O sikoso okufi, okei na lieu de tourment, mais yo okei. Na paradis, mpo omoni place na yo eza molili. Batiaki nga esika nanga mabe, nakoti te glace te. Donc Nzambe asalaka ndenge alingi, ndenge bato bakokanisa te. Nzambe aza na ngolu, napesaka, asalaka na moto ndenge akoki kobikisa. Ozolanda? De grâce na ngai yaki yango wana, amemi nga mpo apondaki ngo. Sikoyo yango nabi te, siko mpasi yakobenga siko mosala Nzambe. Olandi nga atalisi nga bi tozonga, ngabi na kozonga te. Ayebi me ntango motu wana kaka azwaki nga na selaka tokeka ye moto alasa biloko wana, tozonga, bi na kozonga te. Ayebi ozonga te, ozala wapi? Ayebi botoleka boye, ntango naleki kaka boye, nanyata boye, po nata boye, nakota kati ya nzoto, nata boye, nalala kati ya na mort. Bakotisaki yo deja na Parce bakotisaki nga deja. Sikoyo ye ange wana azoya kozongisa. Nazonga, bi tozonga. Ntango nga naleki boye, natala boye na kati, nazongisi nga. Donc nazongi ko nasala kwa motu moko naloti, naolota, nayebi te nakufi. Mais tilo banda na 73 wana, 72 wana, ti lelo nakangaka. Mais lelo kona suka bisai nga bi ozonga, natindi okende kosalaka. Mais avant yo banda mosala, okende batia yo maboko, babondela yo. Atalisi nga sikoyo moke, omoni batalisi nga kocwapa. Epai ebi na bala abitala mosali na ngai wana, ere bacwapa ezongenga, eyaka mwa moke, ezongenga ya osakana. Bikende kuna, babondela, ozwa bate wana. Siko cwapa banazonga, siko cwapa oyo baaméricain moko bayaka, bakosa baaméricain moko bayaka. Ntango okende kuna, babondela yo Nzambe. Moi sikoyo nabi jamais nga okende te, nga na okende nini? Zwa alekisi nga na nzela wana nde na ye oya na ye nayobia. Sikoyo nakuti ko nzembo oyo na oyo nabikisami, kumisa Yesu, baoyemba okuna likolo, nabikisa papa louange moko. Mais nazokoka na mosika, mais namona yango, nakomi na kuna te. Nazalaki na pasi mingi, nabikisami, kumisa Mokonzi Yesu, azali na mapamboli mingi, na esango ye nalobi mai na nzoi, mai na nzoi na mabanga mabanga. Yesu azali lokola nzoi, meka Yesu, elengi mipapa, elengi moko wana. Mpo susu nga ta vie ere wana mpe nayebi te ke nakufa. Ere wana mpe nzala eza te, ere wana eloko moko mpe ezali te, nayoka mpe mposa mai te, nini moko mpe te, pongi mpe te, naolala mpe te, nzala mpe te. Ale bato akimi, moto akima te ka mama vieng bala tutala kuna. Nde sikoyo ntango wanaki mama ye, bataxi ekotelemaka na coin, baye bazonga koto oyo seri yango nakpaka po batandaka bambeto. So oza na mbeto te, baolelo te. Bacercueil ezalaki te? Te, oyo soki okufi, babimisa mbeto, basala bien, basala makambo ya bakatafare oyo na ye wana. So wana mbeto te, bosambo famisa mbeto, balalisi wana na mbeto. Nde bato bake kokola bacercueil, cercueil ye babongisi yo, batie na cercueil, nde bake kokunda ye wana. Babougie, bapesi bougie moko, moko kuna, moko kuna, mona suka koto eronaka nini, bamandalala, mandalala bakati kaka mandalala, batie lokola nini, bazibi yango elamba mpona moi. Ntango bazala koto kuna, alamuki aka nabandi komona sikoyo, nabandi kosakola. Olamuki, olobi ke bakosaki yo na morgue déjà, bakosaki yo na morgue te? Nga nayebi te soki morgue, soki wapi. Nga nazobima, nga moka nabimi, andi koganga bobongola mitema, nga moka baokima. Donc wana bazolela. Bato bazolela, bato baye kozwa ebembe. Na ndako baye kozwa ebembe na morgue? Baye kozwa nga sikoyo. Bazwa ebembe, soki bakende kosukola ebembe, abongisa mpo ekende sikoyo ndako na Kitega. Sikoyo na kala babandaki ko embaumer te? Alors mbomenga, mbongo ya kitanga, mbomenga, mbongo ya mbomenga ezabaki. Donc basokoli yo kaka? Bazwi nga, bakotika ndenge wana. Soki bayaki, soki baswanga, soki basukolanga, mpo ere wana frigo ya. Malili po ntango nayo nabundi, nayoki malili makasi. Bakotisaki yo déjà na malili, nayoki malili makasi. Mais dans le passé, plus tu n'arrives pas à te concentrer na présent, plus ozokangama na mambo eleka. Bamosuku bakangama nango na bilamba ti elamba kala, lingo eteka te. Sokangama bilamba kala, biloko ya kala, nyonso ya kala, okokoka kokotisa biloko ya sika na vie te. Ndenge moko na motema moto, fais un effort, olongwa na prison ya passé, concentre-toi autour ya présent. Ah, na kala tozalaka, non, c'est déjà passé. Concentre-toi autour ya nouvelle créature oyo ozali lelo. Kolinga jamais mutu aidentifie, adéfinir vie na yo ya lelo par rapport à ton passé. Soki na passé ozalaka mobulu, soki na passé ozalaka kosala baerreur, baerreur no ya passé eleki kaka ndenge olalaki lobilobi eleki. Papa, kangama na bato oyo bazo encourage yo na oyo oza lelo. Tambola na bato oyo bazo encourage yo na oyo eza lelo. Bakoaider yo oprépare futur no, baaider yo lobi okóma moto. Kolinga jamais na vie na yo bato oyo balinga kotangela tangela bato bapassé. Eza bato oyo baza contre évolution na yo ya vie. Kolinga jamais na vie na yo baidentifie yo na passé na yo ke non, passé ozalaka balado, passé azalaka tchele, passé azalaka ndumba, passé azalaka boyibi. C'est mon passé. Maintenant là, une nouvelle créature est prête pour une nouvelle marche. Marche ya sika, préparation ya sika pour la futur meilleure. Dieu veut comme ça. Nzambe azela biso totourne bapage. Après ya kotourne bapage na badouleur oyo eyela na vie, après ya kolimbisa oyo bato basalela na kala. Pardonne-nous comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. C'est ça la prière que Jésus nous a laissée. Apprendre à kolibérer bato na cachot motema no. Lorsque ozolibérer bato na cachot motema no, Bible elobi, le pardon est une puissance qui libère. Moto oyo akokaka kobosana makambo te, kolibérer bato na passé te, eza pasi pour avancer. Tu seras toutefois enfermé. Yo okanisi ke nakangeli bato na kati ya motema, basalaka boye, okangeli motu te, omikangi nde yo moko. Tant que bachaîne, bacachot, baprison ya passé ozokoka obima te, okangeli motu nzela te, omikangeli yo mo nzela. Fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort ose débarrasser na passé. Tu fais un effort. Obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un effort obima na prison ya passé. Fais un effort o se débarrasser na passé. Tu fais un.